Vieux de atalaki image ya Mukuna, atala image ya nani, ya Héritier Watanabe, atala image ya Mbiye. Mais ntango Mukuna ayoki image ya Kiodo, wobiango kulakisa na yanga mpe yanga kaka boyi zumo, eza esengo na bato oyo batalaka. Tobinde babino danse, danse, danse ya Kiodo, danse ya Madebo, yango oyo. Madebo, Madebo, Madebo nabwaka. Tala danse kobina eza mabe te, mekibini wana position ya Kiodo akotisi Kiodo aye na position ya sika. Na oyo eloko asali Kiodo eza violation, eza viol, asakani na nzoto ya mwana mobali, c'est pas bien. Madebo aviole. Aviole Kiodo, eza violation. Kuna sakani na nzoto ya mwana mobali. Yango moni nga badanganga nakoma mayele, meme nazobima na mwasi, nabombaka nzoto, nabombaka nzoto. Ke mambo esimba te, ah, nakota na ngai na film ya porno. MC marché akoti nango yango wana. MC mpe aza mpe na bato oyo abenda mpe na kati, akobenda mpe baansu luzolo, akobenda mpe bamasa na biso bapede nada, akobenda mpe baya mosusu na bapabrolutu sevo, akobenda mpe baya ebele, bapapa maswa koko. Liste wana eza ebele. David nyonso ekobanda kobima kaka des années, des années. Bato wana nyonso otangi basala yango. Tout le monde asalaka yango, tout le monde asalaka yango, mais jamais tia caméra. Yo na position ya sika ya Madebo, ni position Madebo toyebi balokota mpate ezali, position papa na mama ezali, mais position ya Madebo, c'est Kiodo. David Ewembe, tout le monde. Eya baprésident. Bango nde bakoro yango. Tala baprésident komeka te, wana distraction na bango, surtout baprésident. Tika. Atala na caméra. Batiaka caméra te, mais eloko ebomi Kio déjà, caméra ya Madebo boye pina. Aske ozolakisa moto asimbi telefone aza te, telefone eza kaka mopanzi boye, mais Madebo otalatala telefone po bavideo eza mibale. Telefone parce que cope eza ya ye. Kiodo akolinga cope oyo te, kolo cope eza momi oyo nde asali cope oyo. Eza na baerreur ebele na film wana. Le prochainement ozwi cope ya boye, fo luka bato lokola biso mpena moto betaka ozotinaka do oleli. Tout le monde alelaka, nga mpe alelaka na ndenge na nga. So ya yo nde Madebo nde tala ndenge bouge mokele. Ozo comprendre? Donc courage, mon frère. Prochainement soki osala bafilme toyebi lokoti da na circuit oyo. Donc prochainement soki osala bafilme oyo, kota pene, asala makambo ya bien mpo etambola monde entier, pour tout le monde alaka Kiodo ya bobeta te, Kiodo ya bosala te, eza grave. Soki te na baekipe ya boye, fo nia eza kwa réel, bakutani na bafo niata mpena sante nake te. Made babetanaki bien te, Made babetami bien te. Fabetama ndenge? Fala betama mpena ndenge mpena ndenge mpena biso tobetaka mpena sante nake te. Eza kwa soki neti nakutani na mwasi mobo ya shungu, nakebima na ye, donc namonda ekongo na ngola nde bakebeta. Merci beaucoup, très chers internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce moment, vous êtes tellement nombreux à l'émission na bino Obolingara Mingi. Donc, on est sur www.idéologie TV avec David Ewembe. Nazo Pesara Makambo ndenge ezalaka. On est sur bino toutes les choses qui se passent ici en Angola. C'est un Idéologie TV et la Sarabino. Donc, actualité mpenza elalaka na Idéologie TV. Merci na bato oyo bakompagnaka émission ya David Ewembe. Merci na bato oyo bakompagnaka baémission ya Idéologie TV. Merci na bato oyo batiaka mwa baj'aime, mwa bacommentaire, mwa kopartage wana esalaka bien. Merci na équipe mobima Idéologie TV. Miriam Makamba, Aigle Jaune, okoyi mwa loyenge loyenge trop, mais tia mwana se po esala bien quoi. Merci beaucoup à toi. Bonheur Ngunda, ye mpenza azalaka na nga. Chef na biso Chika Bosango, bon, ye mpenza asimbi coordination ya Idéologie TV. Pourquoi pas na Marlène La Tortura, Cynthia Bofonge, hein? Boni basango ya Fachi Beton. Donc tozalaka zalaka kaka, ekosala bien. Merci na bato tu oyo baza koaccompagne émission ya David Ewembe. David Ewembe nalingaka mingi kosola actualité, donc nalukaka lukaka lukaka nayela bino kaka masolo ya bien. Donc lelo tobeta mpe mwa lisolo oyo eza koleka na YouTube na minute oyo, na baréseaux sociaux, donc internet epemi lisusu te. Lisolo ya artiste comédien na nkombo ya Kiodio, Flori Kiodio. Donc auti kozala victime bongo ya rapport sexuel oyo babandaki kosala ye na mwasi na ye ou makangu, je ne sais pas. Mama Debo, eh, donc Mama Debo aza mama moyembi, akotakota bastudio, ayembayemba mpe na musique ya Nzambe, mais ezalaki nango kaka sentiment na bango. Caméra nde. Caméra nde moto ebomi bango. Donc na plateau na nga, je suis avec Abaranganga. Abaranganga ya artiste et comédien. Donc tellement eza makambo ba comédien, na préféraki bongo nasolaka na ba comédien, qu'est-ce qui se passe na milieu na bango. Donc bakomosala makambo yango trop kwa, nayebi te soki bakomi mpe bato sans tabou to bango bakomi bato makambo oyo ya porno kaka mbala moko. Abaranganga. David Wembe. Watard. Watard. Abaranganga, boni santé? Oui, santé kitoko pena, na ngolu ya Nzambe nyonso kitoko vraiment. Boni baactivité na yo, makambo na yo nyonso ezokende ndenge? Bon, baactivité tout kitoko. Donc si tobandaki barépétition, toujours travailler avec Mama Via, makambo tout kitoko. Donc ozalaka ti papa Via? Oui, nga mpena naza mpena joueur mpena ya libela mpena pa Via Queen Mada. Nasundola bino? Non, asundola biso te. Ekipe eza makasi na kati ya Ngola, asundola biso te. Na banda kenda. Il faut tangela groupe bino eza kola nouvelle vague na kati ya Ngola oyo baza na batete toka babaranganga na Ngola baa te. Oyebi, tanga na artiste nini na Ngola aza koya baranganga po aza na forme na nga, aza te. David Ewemi. Na forme na yo ya kotia? Na forme na nga, na makambo tu, na idéologie, na makambo tu, aza te. Na niveau ya travail to na niveau nini? Na comprendre te. Na niveau travail, na niveau ki bomoto mobali tu ngai je comprendre. Na Lwanda awa, Ngola mobimba, sia baranganga. Na Lwanda awa, sia baranganga wana ngo oloba nini ke yo oleki baartiste comédien mosusu na mboka oyo? Edede mpe nabetaka mpe matolo te. Mosoki obonanga esengaka bato balinga nga nde yango wana, parce que naza artiste sa matolo mpe nabandaka motu te. Oza noyebi to batikali wana, yo yeba role na bango, mosani basala. Oza problème na bato ya théâtre? Te, na problème bango nde bazalaka na problème na nga. Basala nini? Non, toujours bakombataka nga, bakombataka nga na banzela na nga, bakombataka nga mpasi songa akotaka bango, bakendaka po badiabolize ngai. Babi ya kaisala, ya kaisala, ya Nzambe, ya Nzambe, ya mokili mpe ya mokili. Bozo prépare nini na minute oyo, bino bana Via? Bon, banda sundola ne bino na mboka oyo. Bon, cette fois toyebi ke ndenge mare atika biso na kati ya Lwanda awa depuis confinement ebandi ti bomonaka ke o te jetem azobundaka na bana basi. Nga nazwaki, nga bango nazwaki temps ya kobunda contre la copie scénique et na temps oyo tozoprépare film ya makasi fort. Nanu titre mpenza nanu epesami te. Mais film eza makasi. Film eza makasi. Titre na epesami? Titre na epesami. Te kidiba papa. Oh, titre yango eza moment topesa yango eza te, parce que so topesi ntango sikoyo, ebele bakokoma yango. Wana fi yaka moto akoya to bosakona bino? Biso mo toza biso na biso bana po groupe ya Via na bana na ye nde biso oyo, biso nde bana Via. Donc bientôt procès 100 jours ezoya. Amipesa nini na bato ya Kongo? Amipesa nini na? Po aza na Kongo, soki aza Ngola, amipesaka kaka mambo ya Ngola. Abengaka bino? Donc chaque jour kutu koma tomona mare abengi bokimi, appelle la mère. Donc mare abengaka de temps à temps esika oza vie. Mbongo? Non, toujours mare abengaka mpona mosala na afortifia bana. Yebi ke bana baza bango moko na kati ya Ngola. Biso na kati ya Ngola toza na leader moko ezaki afortifiaka biso, aza te. Même oyo arete na biso, omona ne leader ya Ngola oyo ayakaka afortifia aza te. Mais bango na bango basali bamutualité na bango, ezaka baapuyanaka bango na bango, mais biso te. Pourquoi? Po biso toza biso moko. Bamona daki Abraham aza déjà élevé, bango osani. Oza élevé koleka nani? Ye fo tangelanga nde bakombo ngana, soki naleki ye, ye fo tangelanga bakombo na bango. Papa chéri. Aza mwana moke, aza mwana, nga aza papa na ye na scène, na art, na mambo tuna otangisa ye. Mais masa na nga tozalaka na pale, ayebi. Moleki ye ndeka? Ye moko aza conseil, ayebi mpasi nga na kobunda, ya kobunda te. Tanga mosusu. Dijo. Dijo, ah, ye aza musicien, nga mene na monde ya théâtre. Abanganga, merci beaucoup. Nayebi ke mokolo eza na kolanda kozwa kaka mpo tobeta masolo ya bana Lwanda. Tokende na actualité. Omoni video ya Kiodio? Est ce que no Abanganga, monde entier ezotala, oyebi Kiodio? Kiodo, Kiodo masa nanga, tozali na bakini, tozali na bakini na sinak, nga pa Via na nouvelle vague. Donc c'est mon frère pena, donc toyebani pena. Donc yo ça même na tshombo na nga, omona mpe video na ezali mo mpe atindeli nga video na ye, ayebisi nga banganga bapublie nga, osali otala kaka, natala kuna kwei na koseka mpe nazolela madebo, madebo, madebo. Yo video yango esali nango yo bien? Esali nga bien, parce que eza yango nde moto esimbi na temps. Tout monde azolela madebo, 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 po alelaki madebo. Mais nayebi ke bato ebele basala bafilme oyo bapublia bango, bango balela. Exemple, papa Mokuna, ye basala bafilme wana, aevita na ye kolela, asala effort, azwi nzembo ya Baluba, tie bwabwetu bwacikata ye bwacilombo wa mpona koevite bason wana. Tomona be Héritier Watanda bazobeta, bazofungola kaka miso, aevite na ye kolela. Sikoyo Kiodo bato aleli na ye madebo. David, ye mpo olelaka, mais tout le monde aza nalelaka. Tout. Tout le monde alelaka, mais eloko ebomi cœur eza kaka madebo. Mpe ya mabe eza nini? Balati masque te, toyebi te ya elongi balataki te, boyo seseke balataki te. Donc makambo eza na kati. Ezosala ndenge nini bino baartiste bomona babiloko ya bongo? Bon. Omoi teke ezo comme soki ekomi kokitisa bino. Te, ezokitisa te. Bokokoka su mosala te, bokomi kosala makambo ya bongo mpo bozwa nde succès. Te, sikoyo makambo oyo euti makasi mingi, trop trop, eza basé sur internet. Bino bayoutubeur nde boyeni biso bakope oyo tonga mpena bango mapena bale babimisi nga eza liste ti tobanda bapasteur, bamusicien, bata théâtre, ezonga mosusu baboxer, omona mosusu oye te David mpe ye mpe karatoma mpe babimisi yo mpe. Na madebo. Motu na motu ana liste na ye, yebaki oyo osalaka caméra caché ezalaka. Lelo sepeli naso bato balingaka motakala bazali David Wembe, naso bato bazosenganga boko akiodo na façon moko nazoyeba na ma pasteur na biso tindelaka nanu boko na PV, ce n'est pas possible. Okoki koyeba histoire ya Madebo soki aza nani? Bon, Madebo namoni ye kaka, c'est un artiste pornographe. Donc en dehors ya makambo so nayebi mpena te. Non, balobi aza musicien chrétienne. Bon. Ayembaka banzembo ya Nzambe. Non, namoni ye mpena place te, à part kaka film oyo namoni asala ndenge azosala. Vraiment Madebo, félicitation, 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 sans tabou. Bolobaka sans tabou, bozwaka yango le théorie. Cette fois-ci Madebo ayeli bino pratique, bomoni pratique eza vangu. Eza Madebo te, eza Madebo na Kiodo nde bango moto basali yango. Mais so olandeli video, eza telefone ya Madebo, parce que Madebo abandaki video wana ntina suka le masala nga Kiodo ayo okota na nsima. Aza conscient ke babandaki kosala video? Azali conscient, ayebi ke basala video wana, parce que video ezoloba ti mondele aotya boye, soki toka te penalty amoni te, fatya pena boye wana pena TV ezolakisa pena ke oyi baza bango mbale bayebaki je wana malamu mpa na bango. Bato basali yango, eza sentiment na bango nde basalaki yango mabe. Sikoyo epai na neti nga so na ntongo nga boba fona telema na kiti, fona telema na salaki mibala, parce que nazokoka choc ya film wana te, eza tellement makasi trop. Kiodo aza na bacapacité derrière, tototi ndenge na président kosala forme érotique, akoma moto ya mapuka, po tomoni ke théâtre mpenza donc ezosimba lisusu te. Sans vous mentir, faut akende na mapuka, akende kobeta mai kote kuna, po tomoni ke ça ne va pas, papa. Eza soni epai na biso, mais esengo mpa na bango bato basalaki yango, parce que ntango basali bongo baza na intérêt, bango baganye na kati. Okoyeba moto abimisi video wana? Bon, video wana eza Kiodo to eza Madebo? Bango mbale tongana biso nasali yango bongo na mwasi avant nanu botanga sisi osala yango. Eloko ya liboso na yango nafo natala nanu yango. Bande yo osalaka yango. Bon, tout le monde asalaka yango, mais jamais tia caméra. Même yo osalaka yango, biso tia caméra. Tonga nayebi ke basomba basala eloko, bakango photo, eloko biso osala mposa nini, otala yango, olongola ya mabe, otiki ya bien. C'est que depa alongolaki ya mabe, alongoli ya mabe, efase, atiki yana ya bien. Oyo totalaka nde yango eza ya bien, ya mabe yango alongolaki mabe. Soki obwaka bwaka oyo nde ça va. Donc eza yango cope na bango, bayokani na bango, bazwa na bango base. Nazoyebisa yo nyonso bango moko kosala nga bakocrée base mo na minute oyo, bakocrée mpe base, mais kocrée eza mabe te, mais créeli David Ewembe nga toujours nao défendre tenio jusqu'à l'infini. Donc si tapena mission nanga bien na Ngola awa ya sans trace, ya sans falta, ya sans boye, ya sans mutakalize na bana mse bango mpe babimisi nga mpe oyo abakanga nga. Osala yango. Nabi tout le monde asalaka yango, caméra nde ezoboma caméra. Madebo tellement ezalaki tellement puissant, ntango nde Kiodo abimi, mais eza soni epa na biso bandeko na ye. Sentiment ezalaki ya bango, mais ekomi ya mokili mobimba, ozo comprendre? Nayebi ke bamasa na ye, bato na ebele, baanse luzolo na bamikili, baobenga, baotumbole, baoseka ye. Mpe mwasa na ngai ayebisaki ngai na Tiombo, mwasa na ngai Rodi Mofra Bibende na Paris, abi fia navandaka na Hollande, azalaka na Hollande, basalaki rencontre na Kiodo à partir ya Paris. Donc Kiodo akomi Paris nde momena sikoyo ayaki ti na Paris nde alebake na kati ya chambre, basali makambo na bango na bafilme na bango, c'est tout. Moto abanda histoire ya motu moko, bamosusu baokopie. Tomoni bamitakala bato ebele ti ya président mpe ebima ti bato baza mpe bazela mpe ya président, programme kaka oyo ebimi mpe. Baprésident baza ebele, baprésident Félix Wazekwa, baprésident Werrason, baprésident Étoile, baprésident Pape Joka, ozo comprendre? Bango mpe ezali bato bazelaka bango mpe. Soki bino biloko yanga abi président. Te, nayebi te, nga atuni yanga. Ono insiste, ozo comprendre? Biloko moko boye vraiment esala biso mpe bien te. Toza bato. Mitakala ezalaka ya motakala ekozala na lieu public te, parce que motakala ekio ekomi na lieu public. Okota aza wana moto mobali, motala makambo asali wana ti ça marche kara oyebi nde babi nango danse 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 yekelo danse madebo yango oyo madebo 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 nabwaka tala danse kobina eza mabe te, mekibini wana position ekei na kotisi kenda ye na position ya sika. Wana bino moko baartiste comédie bokoki kotumba mutu na ye na position ya sika ya madebo, ni position madebo. Toyebi balokota mpaka ezali position papa na mama ezali, mais position ya madebo, c'est kiodo wana masala biso na tumbula oyo ezomona mitumbula nga moko, mais nazongisa ye nde mpona erreur oyo asali. Prochainement faut ozala mayele, même mpe biso mpe totika tozala bamayele na bajeu wana, kozala mwa chéri, mwa telefone, ezalazalaka banini banini, parce que ezala biloko tosala yango privé, mais nde komaka na le public bongo ekoma asu biso te. Seke ezalaka ya deux personnes, so ekomi ya troisième, seke moko nde alobi, seke moko nde atindelaki masane moboso ati chéri atindelaki masane, masane azwa panzi yango. Abaka nganga, oza artiste comédien, nalingi osekisa nao bato, mais na sujet kaka ya madebo. Balobi tout le monde asalaka yango, tout le monde asalaka yango, mais eloko ebomi kiodo eza kamera ya madebo. Mokolo makuta asala yango, amela na kiluba, aboye bato bayoka, asala effort, atia miziki. Héritier Watanabe, toyebi yango bien, asala effort, abimisa mbuma ya miso, mais kiodo ayebi ayeli biso makambo ya sika. Kiodo, kamera ya madebo nde eloko ebomi kiodo. David Wende, kamera ya madebo oyo esalaki na boteso dedake ndenge dedake nani ayokake, mais oyo kiodo abebi madebo eyokani mokili mobimba te. Basi bachange, tout le monde ekomi madebo, tout le monde madebo, c'est kiodo pas debo, vous comprenez? Donc makambo ezali awa, donc terrible. Kiodo, kamera ya madebo nde bomi yo. Bukoneleki mokuna kiodo pe atalaki image ya mokuna, atala image ya nani, ya Héritier Watanabe, atala image ya Mbiye, mais ntango mokuna ayoki image ya kiodo, wapi yango kulakisa na yango mpe yango kaka boyi zumo eza esengo na bato oyo batalaka neti David asengaki ya kotinda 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 tout, azosenga image ya kiodo, mais yeba mpe ya yo mpe ekobimaka un jour. Ya yo mpe obimaka. Yango asi ebima kala, yango ebima kala kuta, ebima, ekenda ekenda, esila. So nyonso kosala eloko abongi etake bino baartiste, ekitisaka bino to ematisaka bino? Te, bon, esalaka mpena bien te, esalaka mpena bien te, esalaka mpena bien te, esalaka faux. Yo moko tozaka bato, toza mpe na bafamille, bapapa, bamama baza, baleki baza mosusu, leki mosusu akomonaka bekamba na atindeli yango sur réseaux sociaux. Parfois kele mpo aza na bana na ye mpe bakoli deja, monaka papa motakala, papa osala makambo mabe, eza soni fort. Ata tooseka, tolia, toomela, mais d'autre part eza soni fort mpona biso baartiste. Na balobi biso tu na Congo na mingi oyo tokoma oluka na biso base, donc osali eloko mwa mabe, mais mpe biso nde makambo mpo oyebana susu. Kasi te. Et surtout bino baartiste yango trop te. Mosusu amonani, mosusu amonaki théâtre esimba te, tika asala mo eloko moko boye mpo mokili elobela ngai, ozo comprendre? Peut-être esimba nango te, mpo nalobi ekiodo aza réalisateur na RTGA, ozo comprendre? Parfois monike monteur na Sinark, monteur na Sinark, ozo comprendre? Parfois monike mambo esimba te, ah, nakota na ngai na film ya porno, mc marché akoti nango yango wana. Mc mpe aza mpe na bato oyo abenda mpe na kati, akobenda mpe baansu luzolo, akobenda mpe bamasa na biso bapedenada, akobenda mpe baya mosusu na bapabrolutu sevo, akobenda mpe baya ebele, bapapa maswa koko. Liste wana eza ebele, David, nyonso ekobanda kobima kaka des années, des années. Bato wana nyonso ntangi basala yango. Tout le monde asalaka yango, tout le monde asalaka yango, mais jamais tia caméra. David, oui, tout le monde. Eya baprésident. Bango nde bakoro yango. Tala baprésident komeka te, wana distraction na bango, surtout baprésident, tika. Basala ne caméra. Batiaka caméra te, mais eloko ebomi kio déjà caméra ya madebo, caméra ya madebo. Donc yango ngai nakoma très sévère, yo photo na te, mpona eza na bana batalaka ngai na TV, ekosimba te. Kia bananganga bamutaka deja ye na façon wana, eza soni makasi. Madebo. Abakanganga tosolana malembe. Oui, tosololisa mabe te, mais esololeli. Ya tozomona bien telefone, motu azwi yango mpo akata enregistrement, eza madebo, mais ezolakisa te ke telefone wana eza ya madebo, to ezolakisa te ke ye nde motu apublie video wana. Ekozala mpe kiodo moto apublie video wana. So moza totala video sikoyo ensemble. Parce que vidéo. Yo otamba na video yango. Ekoma bino ya mokolo na mokolo te. Eh, madebo, madebo, madebo. Eh, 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 eh. Eh, Dafi motala nanu. Tala. Boye pena. Ah, soki ozolakisa moto asimbi telefone aza te, telefone eza kaka mopanzi boye, mais mande baotalatala telefone po bavideo eza mibale. Ata telefone, parce que cope eza ya ye. Kiodo akolinga cope oyo te. Kolo cope eza momi oyo nga asali cope oyo. Mais na video mosusu, Kiodo ye moko mpenza andaki kotala telefone. Kotala parce que amoni telefone ezopela, mais guide mokolo telefone oyo atiaki pause nde kolo telefone. Yo telefone oyo tosala na ezama ngana natia pause, tozonga nao bato neti video oyo eza boye. Tala sikoyo nani oyo aza na ye na kamera oyo atie awa? Eza Madebo. Mais c'est ça, réponse yango wana, Madebo nde mokolo cope. Madebo, nga mpe naza nazoluka moyen nasala makambo oyo, sunga ngai ye papa. Donc cela abanganganga olingi oyebisa biso ke moto apubliaki video oyo eza ye moko Madebo? Eza Madebo oyo, video oyo eza video ya Madebo, oui. So tala, ye moto ata miniature ya video te. Tala nani mpe aza na tete na video oyo. Kiodo aza innocent malgré tout erreur asali ntango basali. Na oyo ya mibale, mais oyo ya liboso sikoyo, na oyo ya liboso. Ya liboso. Na oyo ya liboso. Bamadebo baza na bana ebele. Neti oyo ya liboso. Neti ya liboso oyo, tala ngimo, tala nano baexpression ya mwana mwasi oyo, baregard na ye eza sur telefone na ye. Kiodo awuti na nsima, abimi. Madebo sa bongisa da telefone, arrangaki bango babiloko tout, batrépied, bamakambo tout, baprojecteur tout. Osala Kiodo. Bon, aza soda, soda mwana, joueur a joueur. Ntango Kiodo ye moko moto azalaki na posa nango mpe oka te, bayokana ye na bango. So otali mpo omona Kiodo mpenza azotala, omoni Kiodo azotala ye video. Bakutani na cope wana, ye bakutikana, mais kolo telefone eza momi oyo. Madebo moto asali video oyo, ozomona ye naza tala Kiodo akipata caméra te. Te, Kiodo azotala caméra. Aotala caméra, mais tala, tala, tala. Ozomona Madebo naza sévère. Tala, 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 tala miso ya Kiodo, omoni donc azomoni. Kiodo, sala théâtre, sala théâtre, pardon. Ndenge bayebisaka Wera beta musique ya Wera, beta musique, yo mpe sala théâtre. Boza soni fort, boza soni fort. Eloko Madebo asali ndeko na biso vraiment. Te, nga nakoloba te, nakolinga te bolobaka eza Madebo moto asali Kiodo, eza Kiodo ye moko azotala. Image oyo eza ndeke Madebo nde moto asali, asimbi telefone, telefone eza Madebo. Omo teke Madebo aza toki ye na telefone na ye. Mais Kiodo mpe azotala telefone po azalaki na bayokanaki basala eloko. Tala, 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 tala Kiodo. Mais yo tie TV, yo tie TV nga alongola prise nga natya prise, moto atie TV, moto alongola prise. Nga nayaka natala na nga, so okangi nga mpe na miso ekangami, mais lokola moneka te bozosala yango mpasi atala TV. Mais propriété ya telefone oyo, mwana mwasi fo bakanga ye. Nga oyo eloko asali Kiodo eza violation, eza viol, asakani na nzoto ya mwana mobali, ce n'est pas bien. Madebo aviole. Aviole Kiodo, eza violation. Oyo nasakani na nzoto ya mwana mobali, yango moni nga badanganga nakoma mayele. Meme nazobima na mwasi, nabombaka nzoto, nabombaka nzoto. Tala boye, Bafilme kosala eza ebele à part oyo. Tala mpenza monsieur Congo esi etomboki kaka bango nyonso, kaka batindela bango bavideo. Oyo eza troisième volume. Ntango bazodia esi batali yango déjà, nga nyonso oyo ava bakota bafila na chambre, oyo ava basala tout, naza na yango. Mais eza soni, David Ewembe. Abanganganga, tokende na biso vers la fin. Toza deya na suka. Liloba nini okoloba oyo nde ozotala mpenza video oyo? Liloba nini okoloba mpona Madebo? Mpona yosa Madebo, ayebaka ete wana temps confinement, falataka marche kaka ntango osala makambo, parce que police internationale bape capable kokanga ye. Mais l'idée, eloko oyo Madebo asali ndeko na biso Kiodo comédien, po asali réputation na ye, po ngai nayebi Madebo te, ngai nayebi Kiodo, ayeba ke biso baartiste totika ndeko na biso te, que ce soit mabe oyo asali. Kiodo achanzaka bilongi, je comprends. Vraiment esali biso soni makasi. David Ewembe, boza soni. Madebo, toporte plainte, toporte plainte po asambisi motakala Kiodo na TV, na réseau sociaux. Yango na bana moke baotala, eza soni makasi, eza bien te. David Ewembe, soni ndeko na ngai. Yango soki nazobanga po mpe lobi mpe babimi, po eza likelemba. Bacomédien balie, bachroniqueuse balie, bajoueur balie, bapasteur mpe balie, bamusicien chrétien mpe balie, bamusicien mokili mpe balie. Surtout oyo makambo malembe malembe ya comédie ezongi lisusu. Kala te ewapi Angola biso ebwaki subo nani David Wembe oyo nani oyo te Joel Lutula oyo te nani oyo te nani Miriami Makamba. Makamba. Aigle jaune. Oyo te nani mosusu oyo te Bonheur nani Bonheur Ngunda. Ye mosusu ake kaka Ngunda, soki kaka poto mbala moko kombo eza mama Ngunda vert mpo aza na kombo Ngunda déjà. Bon, eza likelemba ntango azokona kotala motakala ya kiodo, ye mpe ya yo mpe ezali bakotala yango, ozo comprendre. Donc eza mpena likelemba. Mama Debo, mpasi opesi biso bacomédien, eloko oyo osali ndeko na biso, vraiment tondimaki te. Osambwisi nzoto ya ndeko na biso, osali eza violation. Eloko oyo osali, soki ezali kiodo ndenge basalaki caméra wana, mais ndeko na biso ewa aza na prison Makala. Mais lokola yo mwasi moto osali yango, oviole biso ndeko comédien, yebaki ya sort na yo eza mabe. Liloba nini oloba mpona Kiodio? Kiodo, courage mon frère, courage, eza makambo yo. Asalaka ne kaka. Salaka bafilme na yo papa. Soki bokobenga mpe na nzonzi, mobenga mponga mpe nasala makambo wana bien. Kutu namoni na bafans ebele fort, namoni na bafans ebele po bato bafans eza na erreur déjà, na baerreur ebele na filme wana. Le prochainement soki ozwi kope ya boye, fo luka bato lokola biso mpena moto obetaka ozotinaka do oleli, tout le monde alelaka, nga mpe alelaka na ndenge na nga. So ya yo nde madebo nde tala ndenge bouge mokele, ozo comprendre. Donc courage mon frère, prochainement soki osala bafilme oyo, toyebi da okoti da na circuit oyo. Donc prochainement soki osala bafilme oyo, kota mpe nasala makambo ya bien mpo etambola monde entier, pour tout le monde alaka kioda ya bobeta te, kioda ya bosala te, eza grave. Soki kutana na baekipe ya boye, fo eza kwa réel, bakutana fo niata mpena salite nake te. Mwana mobali oyo, ça va. Aniati Made. Aniati, oh Made babetanaki bien te. Made babetami bien te. Fabeta mandeli. Fala betama mpena ndenge mpena ndenge mpena biso tobetaka mpena sa ndenge te. Eza kwa soki neti nakutana na mwasi mobi ya shungu, nakebima na ye, donc namonda ekongo na Ngola nde bakebeta. Vi Made bakokolongolela. Madebo na so nde bazala basali video, eza na bafali ebele. Video eza baerreur. Eza baerreur ebele. Esengeli basala nini? Travail fallait babeta pene, basala na baposition, tomona penake te okota mpata tout fallait ezala. Mais eloko abenga moni kaka kiodo aye na position na ye ya sika, Madebo nabwaka, Madebo nabwaka, wana babiloko ya sika. Donc eloko ya remercier kaka kiodo parce que akotisi position ya sika na makambo wana. Merci beaucoup, on est à la fin. Mwa bambote na bato ya yo. Wa bambote, napesi mbote na Mireille Gloire ya motema, Dadi Poiti, Seigneur Lovalova na kati ya Paris. Napesi mbote na Jordan Libe Antonika, moto mwasi leki na ngai moko abalanganga. Napesi mbote na bebe Pomil Son na bambote na ye. Napesi ye mbote na Mpomil Putu. Napesi mbote na mama na nga Brigitte Kinzonzi, mon père Dupont Tishimbi, Marie Cristal Tishimbi, ma petite sœur propre, et Christian Tchatou Matongo et Zulua Kozi, le capitaine de l'équipe Cerveau Monteur ya Kilelo. Babi Kilelo, bientôt bozoyoka eloko bozobima kala te awa ya Madebo, ezobima deya kala te. Nasala deya gaga Madebo ezobima kala te, bozoyoka eloko. Donc bambote na bino tout base na nga, tout base exil. Napesi mbote na Joyce Buka Momboli, Joy Joy. Napesi mbote na les amis de Katia, les amis de Katia Cléopâtre, tout na WhatsApp. Napesi mbote na Katia Mbemba lisusu, eza ba gros bisous ebele. Napesi mbote na Myriam Makani. Merci na bato tout baaccompagné émission ya David Wembe. Donc nazalaki bongo na artiste et comédien Abara Nganga, ye aza bongo mwana ya Via, donc bana Via oyo bazalaka na kati ya Angola awa, groupe ya Vida era nini? Nouvelle vague de Nouvelle vague ya Via na kati ya Luanda. Luanda mpenza, donc place Abara Nganga. Napesani Fifi Miel ya Petsa Direct ya Istanbul, bambote ebele. Fifi Miel mpenza, donc mon papa Alain Nzetema, Alain Nzetema, l'honorable Alain Nzetema, bambote ebele. Donc merci na bato oyo boaccompagne émission ya David Wembe, botenir biso rigueur te. Donc eza baartiste nde mutu baza un peu mwa na base mikolo yango esengaki naluka bango, tosola bango kaka ndenge ezalaka. Merci na bato tout oyo balingaka David Wembe, merci na bato tout oyo baaccompagnaka baémission ya Idéologie TV, merci na bato tout mwa bacommentaire, mwa baj'aime oyo botiaka, esalaka bien. Je vois mon boss à moi, boss Ntimba Luzaedo d'Angola. Balobi ve zalaka kaka na David Wembe, zalaka kaka na bajournaliste, kosala bien. Biso tokotika yo te, toza kaka ensemble na yo, boss Luzea do Ntimba d'Angola. Donc tozoluka bapatrocinateur, toza na makambo ebele ezosenga tosala. Donc boss Ntimba Luzea do d'Angola, soutenir biso, ekosala bien. Boss Timba Luzea do d'Angola. D'Angola, soda na bakanga yeyo na misala kolelaka lelaka te. Fe nanga David Wembe ayebi, donc nayebiki na nsima David Wembe na omona yo babi yo nde nzela te leteta na biso ya Ngola. Te, yaleki. Yaleki. Yala niveau. Donc boss, ngai nayebi ke audience nanga eza na nsima na ye, donc naza déjà na David Wembe, nayebi ke na omona yo. Merci beaucoup à toi, Lecho Wing ya mauvais na nga wa Wing, eh? Wana nazomona bana na bango bamapasa, donc Gelwina na Niki. Donc bozalaka zalaka wana kaka na David Wembe, kosala bien. Merci beaucoup à toi, Nela Image. Nela Image, Nela Image, babi yo kutu natika statut mutali posa tala ezalaka yo pena Nela Image, papa na mama na mama na Davinela. Davinela. Wana mama chef. Mama chef Davinela. Donc merci beaucoup à toi, boss, mais ya beau frère, boss Mbo na kati ya États-Unis wana, mobali ya Rolls Ndimbo. Donc osala bien. Donc restez branché avec David Wembe, avec Idéologie TV. Donc Donald Trump déjà longwe. Décidé quoi. Goodbye Donald Trump, akatanaki po bakatana. Ciao, ciao. Donald Trump akatanaki po bakataki ba Trump yango akatanaki. George Floyd, ah, nabosani. David Wembe, nazoluka pente oyo apentaka moto azalaki kopentelenga na mur, apente mabe makasi. Soki oyebi moto oyo apentaka bien na mur, yebisa ngai, nazoi nafuta ye mbongo, apentelenga ya bien, mpo natamboli bapente nyonso oyo bapentaka, bazopente bien te, bazopente mabe makasi. Apente na mur, mais asi pente yango ibebisi mur nyonso. Cette fois-ci, olukelanga pente ya bien ya kopentelenga na ndako.